Joka. Tika comparaison ya pamba. Entre Fally et Poupa, na jibe mpiana. Ekareza moulaï, ekareza mounene. Moutou na moutaza na place na ye. Moutou na moutou ebi eloko sala na vie ya mouninga. Moutou a sala, est-ce que vous ebi moutou abimisa Fally? Moutou abimisa Fally, eza jibe mpiana. Moutou abimisa Fally, eza jibe mpiana. Bola nanga pena na katia émission. Moutou abimisa Fally na ndenge a logique eza jibe mpiana. Fally na quartier latin, azalaki na ye, ayebanaki deja. Asali makambu na ye, approuvé na monde ke, Fally pe azalaka. Po abimisa album, Joka soki oyebite, po Fally ipupa abimisa album na ye, ifalaki azua batem ya jibe mpiana. Ifalaki azua makambo ebele a jibe mpiana. Batu baye bakate, ezana batu ba yebi, ke jibe mutu afuta studio ya jibe mpiana. Ya Fally. Premier album ya Fally, po ebima. Po Fally azala akota na nini na karriere solo, ifalaki benediction ya jibe mpiana. Po Fally asala promotion ya album na ye droit chemin, ifalaki aleka na maboko ya jibe. Parce que ye moko alingaki ya kokate. Soki Fally azalaki makasi. Soki Fally azalaki pena number one, soki biloko boza koloba. Nde ayaki kokotoye jibe mpiana te. Soki Fally azalaki makasi, nde ayaki na makolo ya jibe mpiana te. Soki Fally azalaki grand, nde apre quartier la te alingaki asala makambu na ye, sako ya kosenga sekure pa jibe. Soki Fally ayaki pembele ya jibe, c'est parce que ayebaki grandeur ya jibe. Ayebaki ba valeur ya jibe, ayebaki ki ete jibe po na karriere na ye. Yango tomonaki na chaque concert ya jibe mpiana. Fally azalaki koya ko présenter ko salaka ba promotion ya banzembu na ye, parce que Fally ayebaki mutu amemie na nini na studio. Fally ayebaki mutu apesa ki ye mbongo ya studio. Soki jibete nde Fally azo yenga yenga kana na kisasa wana. Soki jibete nde Fally azaj falite. Oui, on ne peut pas nier création ya Koffi Olomide. Koffi mutu a créé ye. Koffi mutu a salié musicien. Mais po Fally a koma na carrière solo, po Fally a sa la transition na carrière solo, il fallait aller na bénédiction à bana wenge. Bana wenge ango ayaki na maboko ya jibe. On ne peut pas nier histoire. Joka kabengele, on ne peut pas nier, on ne peut pas falsifier l'histoire. L'histoire restera toujours l'histoire. Oza grand. Nengo lobi oza grand. Osali makambo minene na musique oyo biso na loto yebite me to kondima, parce que zolo bayango ezana muta za ko contredire yote. Mais il faut ko yeba ke biso to yebi Joka sima ya jibe mpiana. Ava jibe to tikala jamais ko yeba ki ave e Joka. Ava jibe mpiana to tikala jamais ko yeba makambo na yo. To ye ko yeba ki Joka azalaka après sima jibe. RJB a sali carrière solo, nde to bandi koyo tukumona, papa moko ya munene alibumu munene, azako ya azako zwa mupepe sima ya jibe. Papa, tika bilobela, Joka tika bilobela. Ata soki lelo olobi oko porte plainte, na mutu loko la soki nani Roger Ngandu. Na ebite soki ozana ba preve o ozana ngo ozo lobela. Me ozo bosa na ke ezalaka na ba kontra o ezalaka verbal. Ba kontra misusu ezalaka verbal. O yoza ko lobe, ozo lobela ba kontra ekri. Tamus osalaki ba kontra ekri, yona bralimana mutu o yoza ko loba wana. Me ba kontra verbo kasi. E bongo ba kontra verbo. Soki ozalaki pena. Que oza eloko, oza grave, oza danze, yonde penda le vrai Joka oba tuwaza ko lobela. Nde osala likambu, nde omema nde ozo loba kasiata, ngana sala na sinya kontra pona mema jibe kasina poto. Osala yangote, ti lelo tikala jame ko lobake, ngana sala boe, po jibe akende boe, ozo loba yangote. Me, biso toyebike, po koma na poto, jibe muta mema yo.
Pokoma o présenté mutu na poto eza jibe donc jibe muta fula kiyo jibe muta ze ko fula yo na miso ya batu batu wana ba yeba kiyo te ifala ki jibe aloba ya un joka kabengele nde benediction wana apesi yo baptême asali apesi yo makambu afuli yo soki lelo tozo lobela joka c'est parce que il y avait quelqu'un qui t'a baptisé quelqu'un o ya fula kiyo kombo na ye jibe pia na chituka mukulu abanku tika ba distraction, tika ba divagation. Ata omati, ata okiti na kombo ya fali, biso toko zongi sa yon anzela papa. Biso toko lobelo verite, toko lakisa. Ndenge obandaki, esika oza na plasi ni ozo kende. Pona meni choyo, okomi, oza deja akusila. Oza neti ba moto ya suka wana, avai kufa, esala kama kelele. Nde yof lani nde konangayi joka kabengele. Oza gravite, oleki ba na ndimite ko leki ba Virginie Manganga na ndimite ko leki ba mame ilela o leki bangote makelele ozoya ko sala na television na ba réseaux sociaux eza ko honoré yote ozolela lelo ko lelo leli na kombo ya feri lobi kuna ko lela na kombo ya Richard Tanabe kuna kombo ya Jibe mais juste yo kaka ne muto lela ka yo muto ka ko se victimiser papa. Toza na actualité oyo ekangi masolo actualité oyo ebomi actualité ya fali eza festigola bakanga ba annuler ango ba reporter ango mais festigola wana esali déjà makambu e bloqué actualité olobaki olobi ozo continue ko loba mais bato bazo kipe yote soki otali makambu ya fali batu baza sukunati, batu tu baza vire si fere gola na ba aktivite na ye. Eza la anile te batu baza kote kuna. Donke, o mata, o kita, o chama kelele te, lelo toza na mupepe, ya fere gola. Lelo toza na tanya fere, tolinga te, eza tana ye. Lobi eza la ki fali ba lobela ki e mingi. Me malerezeman na bilobela ya batu baze ko lobela fali, baza la ki koya na lukuta. Batu tu o baloba ki pona fali bazala ki kokosa. Lelo ba verite eza kobima. Ba fali akosa batu na kombo ya festival. Azo kende kobeta festival ma aza kokosa batu na kombo ya nini ya concert. Aza kobeta ba place akei festival ya batu etondi aza koya na kombo ya sold out. Eza yete atikala jamais kotondisa. Atikala jamais kosala sold out. Ba kombo kaka ya lukuta koya ko désorienté batu na kati ya vérité comme mabango na lokuta lelo to komi wapi yo joka okosa batu na kombo ya musique okosa batu na actualité musicale toyebi yango déjà yo moko obimisi ba vérité ya lokuta na yo olobi bozalaki kokosa batu donc oza déjà menteur qu'est-ce qui prouve que lelo okoki kokosa te. Qu'est-ce qui prouve que lelo okoki kokosa lisusu batu te parce que biso nyonso to moni fali ake na Italie zero abeti mpiaka fali abwa concert nyoso fali abeti après inje arena ba place nyoso eza échec azoko kakutu koyemba te sika yo telemake yo olobi ko kosa batu ebele yaka sika na vérité loba vérité ba place vérité eza lakisa biso place oyo fe fali asali exploit lakisa biso place oyo fali asali likambo oyo nanu batu basala te okoki koganga na yo olobi ke c'était congolais mais est-ce que fera za congolais te wera sona za congolais te ino sibe za congolais te bajiba congolais pourquoi yo ozolo bakaka il faut ton ndima fali parce que za congolais biso tozoli toza na posa ko ndima mutu posa congolais te toza na posa ko ndima mutu za ko sala musique ya bien entre ba congolais toza na posa ko ndima bango nyoso mais soki toza na mutu oyo azako exceller mabe il faut tolobaki awa beti mabe. Soki toza na mutu oyo aza ko exceller dans les bons, on va dire ah aza ko exceller dans les bons. Na meni choyo, tozo mona ke fali azo ke nena ko kita. Tokoloba fali aza ko kita. Fali abeti na Italie, musique simbite, tokoloba simbite. Fali ane passé aleke pa Marius Munga, soki ane passé soki na ibandelane oyo, alobi ke ye abeta ka 58 concerts. Joka kabengele, soki oza mutu ya solo, soki oza mutu ya bosolo lobaka verite, yaka ko demantiri makambwana paske olobike bino bokosa batu mingi, ekomi taya ko loba verite, yaka ko demantiri makambo ya fali, eske fali abeta ka 58 concert par an, soki fali alobike
a se trompa ki na kombo. Tamusa koloba 28 tokondima. Tamusu 38 tokondima. Paske ezam dambu par rapport ya ane. Mena ane oye tozolo bela. Ane oye fala beti kome de konser. Pwa ke neokoma na 58. Paske alobaka chaque ane. Alobaki te na ane moko boya beta 58 konser. Alobaki chaque ane a beta ka 58 konser. Donke soki ozamutu oko sakate. Olanda ki sorti médiatique a fali. Un menteur comme toi, si soki yo olobi lelo okosaka lisusu te, soki omoni ke lelo okokosaka oboyi makambo ya lokuta, okomi kolobela batu vérité, yaka ko contredire makambo ya fali. Yaka ko contredire makambo ya fali parce que fali alobi abeta ka 50 concert. Fali batu na ye baza koloba ayemba ka baba koseneza aza koyemba bien bino moko ezana batu na bino kaka baza koloba ke awa fali ayemba ki bien te soki yo oza vraiment journaliste ya solo analyste ya musique est-ce que fali aza koyemba bien na ba mino konser na enyoso yaka kolobela biso vérité tika lukuta yango ozo koka kopema susu bien te parce que lukuta eleki bino bino ba vie ya kala bozoya na ba réseaux sociaux boza kubeta beta masasi boy ozoye bate nani mutakopesa yo réponse nani mutakoyoka nani mutakoya kupesa yo droit de réponse sika lelo naki grande ki mukolo na yo age na yo okomi koloba batu bafingi mama bafingi papa bafingi yo bana eza na ba fan oyu ba se contrôler kate ba kufinga c'est normal parce que tia oza personne publique batu ba kufinga yo tia olati casquette ya koya koloba ba vérité soki olobi vérité te ezana batu ba ko contredire yo ezana muta ko contredire na ndenga mafinga ndima yango sepela na makambwana parce que tia décidé ya koya ko kosa batu sa koyo quand même soni ozolinga ko comparer JB na Fali awi ko beta ba concert rebelé koleka JB Fali akozwa ba trophée ebele koleka JB mais musicalement so tozolo bela musique Fali akokoka kobeta musique na niveau ya JB Mpiana te ata so tolobi nini qualité artistique ya JB Mpiana ezala na ba concert na ya Congo ezala na concert ya Libanda Fali akopusa na te JB akobeta deux concerts na ye mais koza la qualité supérieure qualité exceptionnelle qualité artistique wana et koza la na niveau élevé koleka ba qualité artistique ya Fali Ipupa na ba concert na eso ki 50 ya partout dans le monde wana eza selonga et ça n'engage que moi j'ai tout visionné ba concert ya Fali eza la ba concert ya Poto eza la ba concert ya Congo eza la ba acoustique nyonso na tala na ebite soki na koki ko comparer likambo ya Fali na makambo oyo itali mutulokola nani mutulokola JB Mpiana c'est calvaire c'est inconcevable je ne peux même pas kondima biloko ya boye na miso na ngado je ne peux pas concevoir biloko ya boye JB c'est un monstre côté art si tu compares JB na Fali côté koyemba côté voix JB aleki Fali ba composition ya JB Mpiana boyo ka album ya fait de l'amour boyo ka album ya nini ya TH est-ce que boko ki ko jouer vraiment avec comparaison olobi o ya Zagra Fali Azagra na likambo nini Azagra na lukuta ou bien Azagra na kobeta ba kosere ebele kobeta kosere ebele nde kosa ko komisa musicien grand tala ba vie na biso o tobenga ka ba grand par exemple mutu lokola Snoop Dogg abeta na nini te abeta na URA na te ba stade ba place ebele ku na États-Unis abeta te mais aza considéré comme icône munene parce que makambo asali na ta na ye na bata asali na musique ba musicien ebele bazoko kango te kutu na États-Unis bino na bite soki kozala chroniqueur ya Fali il faut ka boya kana lukuta il faut boza na capacité ko réfléchir lisusu te bozolo ba makambo juste pour flatter Fali Ipupa bozolo ba makambo kaka pona ko faire plaisir na ba waro le waro c'est soit ils na ba waro baza mayele te waro za ba jeune ba bi kutu makambo ya musique te pona bango se Fali urie nzembu baza koyoka bango moko ba comprendre ka makambo ya musique te ba comprendre ka nzembu te soit ba nikoloba bola kisa Evre, oyo, ata nzembo moko oyo Fali ayemba etambola monde entier.
Nzembo kaka moko, papa nzembo lokola Aisha. Aisha, écoutez-moi, nzembo ke monde entier, batukutu batikala jamais koyeba mukolo nzembo. Mais nzembo kenda. Banzembo lokola Jérusalem et betika na ba 2019, nzembo ke monde entier. Nzembo lokola Yope, banzembo eza ko beta etikali monde entier. Banzembo lokola Happy. Ya Will Ferrell, et que na mon entier fali aye minzembo ni parce que na lobby makambu ya ba musique ezala pap na vient biso papa wemba ayemba banzembo lokola show me the way mon entier boke ba wera sona beti solo la bien beta ka partout sika fali aye minzembo nini o etikali et que na mon entier ka boy et ken lokola mon pepe o boza ko loba batu bato saye bako to saye attaque ki attaque asali nini oye ko sala ki tout congolais soki a moni fali ami kitisa ami lembisa ça ne fait aucun sens joka ça ne fait aucun sens selon moi oye ko sepela na miso o sepeli nango oye ko sepela te par na ye ngai na sali video selo il faut na la ki sana ba ki sape point de vue na ngana contredire vie na biso joka na ba propos na ye asali na chaîne ya Frank Stemai ndeko na biso na niveau ya Congo on se revoit à très bientôt.